boza ba criminel na miso nzambe ye kutu a garder mona wana a cete mais bino boza be bozo la nanga awa kulongola ba zembo so ba dege belé na vie siko muto aboti mona ndika mona wana ye azo ya boka nzambe onga la sambela kana lobi so ko changer te ako frapper bino moko na moko mona ba mama ya bana ozo finga bana bendika bana so ngo finga ngai moko ma bonheur ça charger na ngai moko bango parce que mundele ayebi ke mama aboti mona za na handicap asa na souffrance moko ya vie mobimba kobota mona za na problème handicap bufinga baninga banene komela bino te finga bato afinga ba sexe ya mama bata finga bato bakufa afinga bana bato bakizenge yo okoma fan club na ye onga sala kindu matenga na finga tena tonga te mais na réseaux sociaux nanu bandaka ye mais ba français ba lobi yebisanga muntu zo tambola na ye na bano oyo zali ngati ba français ba lobi yango tango zo na muntu coucou na bino ba bonsoir na bino bisika bozali bolimbisi po na retard toujours tanto sara musato ba komba ebele na pesi bana nyonso ma abonné TV bambote na bino na pesi ba bami na nga nyonso ya Facebook bambote na bino vraiment na profiter l'occasion na souhaiter bino ba meilleur vie na bino ba bonne année na bino bato nyonso bolandaki ngai banda janvier boza ko accompagner nga titre quelques jours to kota l'an 2021 ba baza en direct non ba kota na sima vraiment na présenter bino ba meilleur vie na ngai tika eti année 2021 année à succès pour na bino année 2021 année à victoire pour na bino bato nyonso bolanda ma abonné TV na profiter souhaiter bino ba bonne année na bino vraiment botika ete l'an 2020 qui année moko très difficile pour na biso vraiment to perdre bato ebele na 2020 oyo qui année moko ba mauvaise nouvelle qui année moko ya ba difficulté ba coronavirus oyo nabi ke année 2020 o to anterango mais l'an 2021 année à succès bato nyonso tout o balinga ma bonheur ba o nyonso balaka ba vidéo na ngai ba o nyonso soutenir ngai vraiment quand tu vas souhaiter une meilleure vie na bino partout bisika bozali tika ki oye marché qui tena ma vie na bino dans l'an 2020 tika ki dans l'an 2021 et marché vraiment na zana ko ndima to tika na 2 jours pour to kota na l'an 2021 na zana ko ndima bato nyonso bandama abonné TV bonso to ko linga nga to kota na bino l'an 2021 na kombo na Yesu Masia merci na bino j'espère qu'il va venir ngai et comme na bino nyonso to na profiter na pesa bato en direct pour l'encouragement na pesi mona mama na ngai mbote Claudine Mafema na kati ya Mendrizo na pesi ba kokono bisiko zali na pesi pe papa forme ba mbote no bisiko za kati ya Mendrizo na pesi Laura Bolombo mbote na Mendrizo na pesi Shadaki Mafema mbote na Mendrizo na pesi Maklo Mafema mbote na Mendrizo na pesi pe mbote na Mendrizo na grâce à Mafema na pesi mbote na moi na ngasa derrière la caméra mon réalisateur wazana sima caméra sunganga toujours na technique na pesi précis na ndoya mama bambote na sima derrière la caméra na pesi moi na ngai Stéphane Mbote mingi bisika zali na vacances na pesi Rock Bolombo Mbote na pesi moi na ngai mama bonheur za mama bana na pesi moi na ngai Ornella Mbote na pesi Claudia Pembote moi na mama bonheur na pesi Pembote na leki na balobi Rit la sublime motema ya trésor du na biske sa kadodo ba meilleur vie na yo à partir à Paris na bosanité balobi mon conseiller d'état en direct na biso lobi Philippe Kusemesa na pesi ba mbote ne bisiko zali motema ya mamisa Kusemesa na pesi ba mbote ne bisiko zali na bosanité équipe ma abonné TV na bosanité lobi Jerry mon journaliste balobi émission ya émission loba vérité ya monde simi makambo na pesi kokuna isko na kati ya Kishasa Jerry Kobetos na pesi mboti na mon cameraman babi X Bajika ya MBTV na pesi équipe nyonso ma abonné TV mbote bisika bozali pe bato nyonso boza connecté na pesi mboti na bato nyonso to bakoti boza tellement belé na zomona ka ba plus vraiment mboti na bino bisika bozali na bosanité balobi leki ya mama songi balobi meilleure page de l'année donc lingo so ba toilette mama bonheur olingo so ba toilette de cas musical lingo so ba toilette zo le cas ya politique lingo so ba toilette ya nani ya artiste na biso musicien lingo so ba toilette ya artiste na biso comédien okotika na page ya leki ya mama songi so ka ko beti kuna ezaka buka lamba lelo okozwa
makambo nyonso ezoleka na monde entier okozonga kuna na kati kuna. Et puis na page na biso eleka mama songi oza besoin sala promotion na yo, oza besoin balobela yo, obengi kaka numéro eza affiché, okota contact na leka mama songi tokolobela yo, to promotion na o musical kuna tosalaka nyonso tout na leka mama songi. Vraiment eza meilleure page de l'année, soko koti na kati vraiment eza na temps réel, babi page eza na audience. Donc, on a vitesse à ma casse et à moi. Nazali partenaire ma abonné TV. La peste la cocoon biscuit aux alliés meilleur veine na yo na libota na bantu biscuit aux alliés. Vraiment merci na poko lelo tozo le bela. Tozo na sujet na biso du jour. Tozo le bela na poko lelo tozo le bela ko bota mo na handicap. Ezali sumu. Poto moni congolais to comme na mbula ya sika 2020 to moni nyonso. Na 2020 to moni nyonso na internet. Tomoni mitakala, tomoni bondumba, tomoni nyonso na kati ya internet. Donc bomemi kindoki na kati ya YouTube, bomemi kindoki na kati ya réseaux sociaux, tomoni makambo nyonso tout tomona ate na kati ya internet na 2020 oyo. Tutikeka na 2 jours année OSI la tukote na 2021. Tomoni ndenge nga pompe de toucher nga pona 6 OSI émission na nga suka ono sa na 2020. Pour te couper la notion na 2021 ceux qui nzamba lipi nzambe pa kolinga na émission mso asika na maso na biso akati yango nzambe inspira kingai na lobela likambu ya bala handicap pour nazo mona banda ki année na janvier ti to komi lelo ko finga bano bazaba handicap yo na lingi lelo ngana bino to solo la soki ko za mon handicap eza mabeto za malamu et puis sous question ezali est-ce que maman ezaka mutu abotite mutu moi si so doza mama parce que moi si tu wa abotite oza mabele excusez ngai oza kaka mama oko pesa mutu vie parce que pourquoi benga mutu mama po oza mwasi nzamba sali o mwasi asala motema kibo mama loko mona bala libele ko basala mona na YouTube te ni na Facebook te o mona ba mama ya bana ozo finga bana handicap. Est-ce que mutu asana mona handicap eza lisumu eza mala eza lisumu kozala mona handicap longa na ko partager na bino na toujours na kana kati ya Bible ponga na kende libanda Bible na toujours na kati ya Bible to mo na kati ya Bible ba eli Jésus mutu mo azaki na infirmité akina kuki suna bosanité o ayiba sunga ngai na commentaire ba bisi Jésus mais poni abota miboye est-ce que ça ezali masuma ba parents na ende sali ke abota maboye Jésus le bino ezali sumu te ezali ngai nde mutu na abota maboye po na la sa grandeur na ngai na infirmité na ye wana Jésus Christ de Nazareth o asala yo asala ngai atika ko finga mutu na infirmité te atika ko finga mutu na handicap te aboya ki be handicapé te. Comment ça fait-il biso batu onzamba sali lelo toujours audace ko finga bana na biso o baso bote na premier handicap o baso bote na premier handicap. Je sais le billet moka ngaki mutu na bote mabon parce que gloire ne monana asala miracle na vie mutu na infirmité na ici là mais l'autre tout monde na quatre réseaux sociaux ba mama ya bana to sike na déjà ko le 2021 année au 2020 Emily batebele batu mingi bakufi autant mususu ngana to lekone lo morote tant mususu ngana to sama beko ko leka bongo men nzambe asa biso grâce to koma ti date le tout monde à Noël peut tout monde à bonne année mais basala makambo biso salarate au moins la penda mutu oso finga mona muninga sa handicap na ina encourager bato azana bana handicap eza li sumute eza li sumute ko sana mona za handicap eza li sumute parce que mwana wana soki mutu azwi zemi koko na sasa koko na nasa wa bomole fo so le libuma ya mwasi eza loko libuma mutu loko eti fulu e bimisaka nyoso tu na kati soki mutu aboti mwana azana handicap mo quelque part to ti handicap en général abota minango comment ça fait-il le congolais to bosse même moral yo na ba mi ba ya poto ba sa ba illettré bo excuse ngai parce que ba Congo to tanga moral tout tanga moral éducation civique et morale bola sa muntu comment faire le bien non faire le mal mais le na poto so mona batu moral to tanga na ba classe ba so na moralité ba komi inhumain au monde à muntu oso finga muntu mo mna handicap biso sa ba bantu
est-ce que nana koko sala mutu oyo eza ko se retrouver na mwana handicap est-ce que ye ngaka bota mwana handicap non mais nzamba pesi mwana za handicap ye kutu a garder mwana accepter ye mais bino bose be bozo la nanga awa kubolongola bazimbo sa ba dégâts belé na vie boza ba criminel na miso nzambe siko mutu aboti mwana handicap mwana wana ye azo ya bwaka ye azo mwana wana handicap abwaka ye. Comment ça fait que tout le monde a pena mutu ma mukolo ovani pena oseli pe direct kiboye badi ko finga mwana muninga sana handicap est-ce que bana ndé ba suka bindingo osuka ndenge vino ko suka o ndenge suka ozo finga bana miki ba angelo nzambe o ba kamuna biso mikolo o to saka na ba YouTube intéressé ba moté ndenga na sala na YouTube est intéressé famille na intéressé bana nanga so ngo finga ngai moko ma bonheur sans charger na ngai moko mais non ko sa charger na bana o ba sa ba innocent o finga muntu o asala mwana za handicap eza lisumuté soki onzamba sala ngolo bota bana na o ba sa na bonne santé kumisa nzambe mais oyebite via bana ndingo isuka oyebite vino ndingo kosuka au moins la batumi bazo tambola na ba chaise roulante bazaka lokwa biso azu problème AVC a commis na paralysé a commis handicap au moins tam su yo moko ko suka na handicap oyebite mais finga bana baninga kizengi vraiment et ça la nga pas mingi na tali bilan na telle ba vidéo tout année oyo point eux toucher nga vraiment makamo finga bana ba kizengi même tu na poto awa tout ça ko s'intégrer yo mona congolais ko sabe mata 20 ans na poto ata langue abiko bata langue mboka na été mais ça ka toujours na ba bêtise même mundele a est-ce que tu na poto na Suisse na France ba monde entier sur les 5 continents ata ba Congo la biso wana nga sabola makeke na Kinzazi tu na école ba infirme ya baba ezaki na Kinzazi wana ba mamelo ba serre et qui pour moi ba mamelo ba so prendre soin ya bana ou ba ça problème ba yo kakaté na Kinzazi wana so mama mateta yebi na Kinzazi et qui na école ba infirme au moins ba mamelo ba mindele ba osala kuna ba maser pour na ko soutenir bana wana ba lobakati ba baba ba prendre ba nkolo ba so prendre ba ça na patience na bango to uti ne sika moko lozitu to e poto to se tegela ba bêtise to komi na poto mundele bana ba handicap basa produire le basa normal ce qui va être pour votre information bana basa problème handicap basa bien protéger le kabala boté normal poani mundela ça ko valoriser bango poani ni mundela ça ko valoriser bango parce que mundele a dit que maman a boti moi na handicap asa na souffrance moko ya vie mobimba ko bota moi na un problème handicap bufinga baninga banene ko mela binoté ko bota moi na problème handicap oza mutu mofo za makasi soza makasi te okokoya ba pose oza ba dépression yo mona mundele ta mutu abochi mona za handicap mba moko no pita PC AI la PC invalidité ba caisse maladie tout eza couverte mundela ko soutenir à 100% même ba aide sociale ba ko aider eza ba fondation eux salamaka ko aider ba ba ça permet handicap na monde entier l'Europe a ezali ba peut développer parce que mundela yebi que maman o asana mwana handicap asa limité quelque part mundela asana compassion mona bote na handicap asa le loko moko te menzamba sali ebongo mundela asa ko s'occuper na zeme cause spéciale ya bala handicap na Europe awa mais ko mona maman mukolo oza ba 40 ba 50 ba ya poto bozaka ba 25 ans bozaka ba 30 ans na pesi mbote na Claudine ma fille ma grande sabi bandoki minene na pesi mbote na papi Petra bi vraiment maman pasi comment ça fait ti yo mutu mona maman bana muninga boti mona sa problème handicap soutenir ye o souhaiter musuna moral obiza mona nzamba pesi yo za makasi pona mona wana kubwaka eti asa mutu on nzamba créer siko so mu nzamba pesi nga mona handicap na ke kubwaka ye pona sala bino plaisir et ce ko bota mona handicap eza injure poni congolais biso ba congolais bato bangala ata ba mile ba élitre makambo ezala te ata ne okina ba mile ba sénégalais mais ba nani ba bato na Afrique kata mingi ba dominicaine parce ba problème oté
bomona kana mie na biso ba congolais bangolais to na makambo okomisa lokwe ti ingir okomisa lokwe ti défaut omona peuple ndenge nini oyo makambo oyo yango nazo boya na pokwa lelo bino bofinga bana baninga bakizengi bofinga bana baninga baza problème ya handicap bobonga bana pokwa lelo pourtant nazo finga mwana muninga o aza innocent bi eloko moko te tuita na ba Congo le mona mutu abe asuko malade ndeko sans souci sans compassion na ye o mona mutu aseme mata mutu liboma ya quartier tuza biso to Afrique bokuma na poto bokuma ti ba complexe a poto tuza biso to Afrique mo mena mutu liboma na no quartier bomoni ye ata na musika bozo lengele voiture tout a été mutu liboma quartier ya mo quartier bela ka malade ndeke bozo soutenir ye maman na quartier boti mona sa première infirmité boza ko aider ye bobi abota le kuna voiture et tout a ye bo possible ko lia moral wana poto ike wapi ba star mikie gérer ça na réseau za ba star moko mikie na poto donc po ye bana kaka ozu caméra ni ko finga na di bani ko finga ma abonné bani ko finga produit ma femme bani ko finga bana na biso ba star mikie lingo ye balande mabonné ka bima boina tie na sali direct ki bono finga mutu te no makambo za nzela babe bazolanda ngai c'est pas que quoi balando fo na barando babilo ko botiko na 2020 s'il te plaît ba mama bana boyindi bo nyukola baninga yuzo finga mutu ni ko finga mutu bota bana kizengi ozo finga pe mais yo moko okina na maternité obi passa ndenge zalaka obi passa obota mona ndenge zalaka mozo finga mona muninga kizengi. Vraiment, pose-toi car pour porter la YouTube. Vous avez star mota, il y a Mickey zéro. Bastar à Mickey, bastar à Sony. Vous avez checké une documentaire à YouTube. Bana basele loni. Parce que ce mota bota mona qui zéga, ça à quoi na YouTube te. Ce mota bota mona qui zéga, ça na droit vite. Ce mota bota mona ça na handicap. A commis prisonnier, ami bon ma pose à mon handicap. Botika ba comportement des amabe. Botika ba comportement des amabe ko finga bana baninga parce que bana na bino ndebo suka boyebite babi o alonaka olonaka mabe obuka mabe ndeko yo finga bana baninga na so yisa bino ba o ni so sa ba rendre na internet bo finga bana baninga bakizengi bo finga ba mama baninga bakufa déjà bo continuer 2021 o so bo continue ba bêtise na bino oyo bino mo ndeko ko bakizengi moko no kasi bato batambola kana mona mto batambola gwe akomina babeki mi babota makabongo te au moins accident voiture a eu problème na moi l'épinière a komi bosono yubi film ndenge suka bobi film ndenge ko suka ba film ndenge suka ba mami kolo bozana bana wuti bana 4 5 oke finga bana baninga bana no ba suka ndeni yo mona bana na biso baba victime ya pamba. Pour ma bébé aux sala et qui est la 4e génération et qui est la 4e tant ils ont fait votre internet bah no bazate mobile no bazate moi tant mobile no pour victime c'est AVC ma bébé au sala ka zo tant pas pas botayo au le yo muto sala ka ma bezonge la yo et que so ba innocent bato pour malédiction la na kacha famille qui dalibanda famille oui na inteno au finga muninga azaba na kizeni mona kizeni apeso mona na kizeni pour les Congolais, à ce linga, à ce poto, à ce cam na kache à ce soit raisonnement tendeni. Au moins bien mon tout vandi goni ko finga, moi ça pour un handicap. Moi na bana na biso basali nini. Ata yo mutu bota te. Moza moi si un jour ko bota. Oza moi si nzamba sala na mutema ki bo mama. Comment ko finga moi na muninga kizengi ndeni. Compatir na muninga. Pour une mentalité, oh, tu es na poto, tu vas s'intégrer. Intégration na biso zaka bêtise. Même ndele yemo ko so amoni personne handicap na kata ba bis. Tu na ba poto na ba bis ni so na Europe, na États-Unis, Amérique partout. Ba tia ba kit ba tia ba personne handicap. Ba tia ba kit ba tia na sinigo ba tu handicap au vanda wa no ko vanda te. Donc sur ka coach va na facilité. Même ndele azako honorer bango. Même ndele azako honorer ba même na bis kaka na bis au côté na bis boy biso na Suisse yanga vana na Suisse au côté na bis biso na Suisse na bis au côté na bis ba première chaise on est à 4 wana ba tia pe na personne handicap ba tia pe na signe donc sunga na côté na bis na fa na place wana te na bi ke bango ko mata likolo kuna te so akuta vani mbala moko mundela sa respecter mto kwa na personne handicap
mais yo mutu mundu lokola nga bantu o mundu alinga biso biso tozo bandoki po mundu la lingi biso mundu la so yamba biso ok na ba parking au moins la parking ya personne handicap ana poto ezali na partout na Amérique ezali ngamba musu na parkaka na kinaka centre commercial mona mindrizo na suis place à parking tu na ki parquer na place à parking ya ba handicap na futa 500 francs donc c'est pas 500 € na futa manda 500 francs na bi non loko eza vite fait na tiaka parking muke boye na ume tena bima na zonga na tie voiture boye tena zo bima boye na kuta sécurité sa telema na bengela mbila na futa 500 francs de coup parce que na fona bisinga bima yo ko parquer awa yo zo na makolo ko luka so muté handicapé so ka ye awa o sa ndeni bana wana na lapa na bi même sur na ke place na zo parking te na préfère na zonga na futa 500 francs soki munde la sa ko reconnaître muto sa personne handicap et bon biso bato oto ina mboka na bango ni tozo ko sa intégrer ndeni au moins mon sala 20 ans na poto 30 ans na poto intégration zéro bon moi osang sabato akimia na motema yo moni congolais asa mutu moko donc vine eza na retard mental comment biso na ba kongo to koli na luzito to koli mutu asa na handicapé même mutu liboma oso obia mutu liboma côté na biso na moni kuno oso sa to pista li palia oso sa to oso solisaye osalo mabete mais to na poto awa to kumba complexé to tika makamwane se mabe mabana soko fingi mona muninga se handicapé siko yo zwini ndiye bo finga bala baninga wala basabe handicapé bana bino bazandeni omona mona na classe ça maïli na classe était première conséquence o siko za to na premier point bino ba to bo finga bala baninga basabe handicapé basaba o abota mona kizengi a finga mona muninga mona ye asa retardé mental ana poto mo mutu ofinga muninga mwana ne ku atanga école spéciale bon autant une école spéciale c'est les sumo pour bosa batu mo bosa ba retardé mental nga sa une école spéciale nga sa une école spéciale ba teke no mo na sa kizengi non eza ba tie mo une école spéciale eza na batu o pour une école normale bana bazakata mususu 30 20 25 maîtresse eza yemoko a cadrer bana wana tranquillement mais bon ça va problème ba l'école ça même sous 12 et qu'est-ce qu'on a dans salaka parce que 12 na classe donc maîtresse to maître ça na facilité ya ça bango suivi c'est pas que ba ça ba kizengi non ndila ça ko so bango na valeur ba na temps ko landela bango mais bino boza awa boza ba makamoko ya ba bêtise na ba bêtise au moins attendre en école spéciale parce que au moins yo bana no ba attendre en école normale yo bana na yo au premier point ezali bino to fingra bana ninga basa handicap premier point na ngo ezali ezaka premier point na ngo o ba to fingra bana handicap premier point na ngo ezali nzambe basana na ete babi oko lo na ngo ko buka tango zo chabu zo songela yo tango zo seka muninga zo lela aolela po zo finga zo tuka ya sala mona handicapé premier point et que zonga non pas na yo mona bala na omoko oko payer yango premier point c'est un retour à l'expéditeur tant ils ont finga mona muninga na tant so répondre na yo te etinga au fingo senga mabenga ta ka pisom 7 na pisom 7 tant na prier le banga na sa likambo na yo mais so sa likambo to sa na kimia te premier point c'est un retour à l'expéditeur premier point so boye ba te tant so sa ba nini ba rendre dans internet ba base internet o sa ba toilette na ko finga bana baninga premier point ngo za ka retour à l'expéditeur quand ndozo finga muninga wana ndepe sungila bana na yo siko bino to bota bana ba normal bana no basadeni ni to bota bana o basa na biso na italien sana bana bonne santé bana no basadeni o mona na yo asa handicap te ana problème roté mais moi na classe na ile sate on peut handicap quelque part sur bate et c'est handicap makasi so au monde congolais asa na case ignorance pour moi aso que de classe ama yele te pour l'école maman faut que pas donner et pas psychologue pourquoi dans l'école nyonso psychologue azalaka nga sala na école pour votre information l'école nyonso za na psychologue et za na maternelle psychologue azalaka so moi ça ko apprendre te ça ko apprendre te le médecin normal te moi la normal faut apprendre à avancer
c'est ça pour moi, on a cerveau, intelligence, faut pas aider par psychologue. Il y a classe, toi aider par un professeur pédagogique école. Où est-ce problème t'es? Où est-ce handicap t'es? Vous rendez ma complexité, on a moins dans la classe, mais les athées. On a moins la peine ça, mais les athées. Pour aller au maman, qu'on finira bana baninga baki zengi. Muninga ko tata mona ki zengi, abike mona bote bina défaut cerveau, et attends sur moi retard. Ba eza kutu eza na ko justifier ngo. Bongo yo boti mona normal na classe mais les athées. Pour aller musana yo ko finga bana baninga. Musana o zwa ko seka baninga basana bana problème. Au moins boti mona boye. Mwana sama ile na classe mais mwana muyibi munene na poto. Ba prison soit poto ko yibaka. Ozaka na kimete police be na ko tongo midi pourquoi? Pour aller ni ovi na ko finga bana baninga. Kona mutu asana mona kizengi. No boti angwali mana poto na leki. Na mutu ofinga asana mona kizengi, mona asana mona handicap na ndako. Yo bota angwali ma yo sanga kimia. Po yene handicap na ye asana kimia. Yena mona handicap na ye nzamba ko pambola kota lola. Mais au moins ya ngwali ma wana ya muyibi. OK, li felo amundila ko prison bou. Batie na nini, batie na vie bazon se mbo dans se Afrique. Boti la nga ba j'aime na bino po bazo signaler vidéo. Boti la nga ba j'aime bazo signaler vidéo. Boti la nga ba j'aime po vidéo okatana. Nana bezo ba j'aime na bino po bazo signaler vidéo boti la nga ba j'aime. Yo boti mwana oyo aza muyibi na poto na mutasa mwana handicap. Boka ndenge mokoti. Boka ndenge moko. Boti la nga ba j'aime na bino na bezo ba j'aime na po signaler vidéo boti la nga ba j'aime. Do ba signaler vidéo na bezo ba j'aime na bino. Boti la nga ba j'aime po bandoke internet. Na sa ko dénoncer bino ko finga bana baninga. Musana bino ko finga bana baninga tongo midi pourquoi? Au moins yo bota mwana o akina ko yiba. Moi déjà na âge à 12 ans déjà déviergé. Pour ani masungu salaka. Mais mutu asala mwana handicap tam sasa na kimia ko lekayo. Yo boti bana no boti. Basata na venir mon côté. Pour ani ma bebo salaka retour à l'expéditeur. Et à tes ongles babi retour à l'expéditeur ko tindi koli. Bo so tindi koli. Et tinga azu ko na tindi grande scène na mindri so Claudine Mafema. So na tindiango et que na poste ba kuti été. Et zonga retour à l'expéditeur. Si on a tindé lié, il y a joué en côté, poste à vendre 2, 3 jours, 4 jours. Bah, si les papiers vont retirer à juillet, après on a sur la poste de banini, et son estique outaki. Et qu'on zonga pas dans l'expéditeur qui en haut. Nebe nous au salaire au finga bana baninga. Et zo, mon inzambe pas punir mutu. Nzamba tire mutu en répatance. Nzamba ça le miséricordieux. On nzamba mon ba bêtise au salaire d'internet wana. Nzamba ba courir na bino et déjà na retour na poste zo zonga. Linga na 2 jours de tikali zonga mutu. Tala sima zonga mutu. Pour na 2 jours de tikali l'an 2021 mimbo ça supprime. Pour nzamba ça na été pour courir na bino et c'est la retour à l'expéditeur. Au moins na mutu o luka nzambe boko sambela le moins ça terre. Non bo sambelité boko sambela. Non bo sambelité boko sambela ba boss ta boko sambela. Nzamba lo bindi no ba ngali nzambe. Mutu ape meno linga retour nzambe ni linga. Nzambe ni yo linga kama ma bano bota bana mitano mobimba. Okina maternité première fois, 2, 3 fois, 4, 5. Maman bana. Alors yepe au film baba ngaba kizengi. Ozandoki. Pon foluka nzambe, moni nzambe ko. Nzamba zali asa souverain, mais nzambe alobi ati devant mutu la vie et la mort. O saka na public, folika pe na public ko sanga bolimbisi. Pon nzamba limbisa o. Baba tu bo blessa bango wana. Bano bo blessa bango na bana wana. YouTube etika la kae. Mando sa ba Facebook etika la ka vie. Bozo finga bana bo tina ba photo. Bozo batandeni. Bo illustrena ba photo bana ozo finga mwana otina photo mwana kati. Mwana wana salio nini mama. Mama mkolo ya 40 ans, ya 30 ans ozo na mwana ya 10 ans 15 ans. Mwana na sa ndumba. Yo ba ndi ba suka. Tamsu mutu ba no ba ndumba minene, miyibi ba futa tikete ba criminel. Bozo finga mwana baninga. Biso nous na bana ba jeune fille na poto to ke bana poto ba sa facilité mono finga mwana muninga mela bangi tamso yokuta mela kutu bangi koleka tamso yo mela tamso su pimbo e barate mozo finga bana baninga botika ba biloko ndesa mabe so mutasa mwana mela bangi abwaka ye so mutana mwana mela drogue aboma ye
Et ça, mboko to yena poto, et ça, ba qualité belé. Mon a beaucoup de naïska, moi, ma bé, à côté d'un diamant, ma bé, mon a fait bou, 2 fois 3 ans, mon a compris, na tiki babilo kwana. Mais au fin, mon a moninga, c'est compatible, na moninga. Nous avons mon handicap. Nous avons mon handicap. Et nous avons mon handicap. Et nous avons mon handicap, nous avons mon handicap, nous avons mon handicap. Mon handicap, on te soukoula. Mon handicap, on te soukipa. Est-ce que mon handicap, je l'ai pour 10 minutes, attends mon colmoté, nous en attend, et au fin, on va la yongo moni ba vina bino bo suka mabe nga senga nzamba frapper bino bana nyote me bino moko bo finga bana ba ninga ba kizengi bino moko ba lela bino moko mko osaka dira ki bo pa nzamba frapper au AVC d'autres ka mo retire ka ndo moko mo rotengama parce que mo ko wana do finga to bien internet na senga nzambe na ngai akuta na bino moko bana nyote me bino moko finga bato. Comme ça, vous avez des gens vous avez des gens vous avez des gens même au père, même sens, tous les 5 sens au père d'abord. Vous avez des chocolats, vous avez des même des gens sur YouTube, beaucoup de sur YouTube. Nous avons la sambe la canalobi, ce pour changer, à frapper, bino moko na moko, vous avez une vidéo bien. Bomba vidéo, vous avez une prophétie dans votre sabino. Ou a finga ba ninga, vous continuez 2021. Nzamba ko frapper bino moko na moko. Kandi ko finga baninga bana bakizengi. Yo moko bota bana ko bakizengi. Obite meningite e couper ça tout le monde kizengi. Meningite est maladie. Meningite sur traitement si métier. Mu ko kizengi. Mona ko sa pe akoyigo ya si choc akumpe na poma mutu we bien moté. Mais bino to souhaiter ma bête mais ce bo sala mabe, fo nzamba futa bino na moyenne bino. Bozang sa baninga kimia. Ou on a fait un montant, on a monté qu'on s'en charge na montant. On a moins na bateau, a ébé le comme côté. Vous avez pourquoi? Ndi bo sa ba bêtise na bino wana. Bo kende ka ndi bo finga bana wana na poto ab kende toucher moi na wana. Na sir au mona Kinshasa. Pour na saka na école, ya ban baza ba problème. Ils appellent question d'éducation. Na mi tema na bino bandoki. Pour la salle à l'école, il y a un problème. Mais na se compattre na bana wana. Na ko se compatir, na mo le kuti baza bana ngai. Na ko jamais ko souhaiter na bana ko maltraiter ba non. Na za motema ya nene ko leka. Même kuti pas bana na za bonté mais ça plus tellement ko leka, motema ko supporter ko leka. Comment ça fait-il yo mutu nzamba sali yo ngolo boti bana malamu, ou bana ko finga mona muninga. Premier point ça retour à l'expéditeur. Quand ndé bo finga bato wana bana baninga bakizengi. Moi naza zoba moi na ye ayeba mibali na âge à 12 ans moi na yebo aza moyibi yebe bala no bo saba donc bala no bo saba no ba bondo we na poto bana yebo sa miyibi ko donc miyibi bena donc tongo midi poko boloko so yo raté yo na tina 4e génération na yo ozana kizengi ezanga te za bible. Tina soki yo raté yo moko raté AVC. Mon ba no raté ba no raté bango mais ba koko na yo et kozala échappé te on sait même pas le dire. Ba bi c'est que l'homme aura semé il est moissonnera ezanga te zanzambe. Quand bo finga bana baninga ba kizengi wana bino moko bo sana tant soki zenga mona muninga et tant moi bien mais yo pne ozana kizengi même munde se comporter ni fa kizengi ni oyo bimisi na mokili. Botika ba biloko wana eza malamu te. So muzo za mon handicap eza mabete. Eza mabete pe bo ke la mo pe sonité. Eza bénédiction on nzamba pesi yo. Bo ça la fière parce que c'est pas donné à tout le monde. Muso mo na za mon handicap parce que maltraité. Akuna mona sans défaut aso maltraité. Mi bo za na bo finga ba baninga. Mutuko za mon handicap ala sa mon kitoko. À ceux qui parlent moi, ni ba médecin là de moi ni l'école. Mais au bout de moi malamu, ba le a pas ton me dit pourquoi. Musa bozo ba likelemba. Musa bozo ba muziki, musa bozo ko tonga rabato. Ba irresponsable. Boina poto bozo d'intégration c'est cara bêtise. Basta amitié, basta mura zéro amitié. Poye ba na foi na o no finga bato. Ils ont vraiment na mituna bino vraiment esalaka. So me di whisky. O meli diamba oye on dit ko finga batu yo finga mbala nga mela diamba yo mo so meli diamba yo mo ko sa diambe munene yo mo ko sa diambe o sa souleur o sa muyibi
Yo mo osana ndoki muta solo ka muta butu. Muta désordre. Ozo ya pe on oyebi le ko ti muta na bato balanda bino Au moins deuxième point. Au moins ma malédiction mususu et ça va contagieuse. Bateau bo ça kana bateau ba finga bateau. Bible na Psaume 1 le but errer l'homme. On va na ba méchanté. Psaume 1. Yo tango so kota ba direct à lolenge wana. Ndeko nanga ozla o kota na ba direct à lolenge wana. Ozo participer na masumu wana so e baté na poko lelo. Bima na kata distraction wana. 2020 mi ba kufi. To sike na 2 jours, to sike na nzambe asa biso ngolu to kota 2021. Mais o kota na condition nini? Au cours de 2021, la condition nini bo ba kufi ba sa ba corona to likone loni musu alala la mukite yo nzamba selo ngolo boti bana sa musu mo aboto na défaut te comme sans nzambe mais ozo participer na ba direct ndengo wana ozo ba malédiction bi mutu na makolote ezaka contagieuse babi mutu na mutu akolona wa akobuka wa lonaki boso botiki bato ba sa ba direct kona ko finga bana bato kizengi abandi direct boye mutu azate zéro vie. Le va saler direct zéro vie. A changer. Bon, tu as bêtise. Comment venir maman bana? Ou moi venir mobile, vous avez papa bana, ou vendre à boluka ba direct ba rando. Et quoi porter l'oni na poko lelo. Était nga était bino ou boso la ngai. Ton so na bloka ndenge on so malédiction. Ou vendre pour yo ko so seka, pose nini. Ou moi venir maman bana, yo posa na mwana. Au moins la boubou, au moins la suite problème aux batté. Ou que ça m'a dit que mon bébé tout ma coloté. Et ça va lien, et ça va lien aux obi le qu'il a eu mon accès internet, aux un monde il y a réseaux sociaux, et ça monde diabolique. On a la salle qui nous matin, on a finga na tonga té, mais na réseaux sociaux na no landa kaye. Même ba français ba lobi, yebi sanga muntu zo tambola na ye na bano oyo zali. Ngati ba français ba lobi ngo. Tongo zo la muntu afinga bato. Afinga ba sexe maman ba finga ba to ba kufa afinga bana ba to kizengi yo okoma fan club na ye yo poso ozo vivre malédiction na ye sans le savoir ou vivre sans le savoir bo bi na ba distraction wana bouti qu'on a 2020 to moni ming na 2020 ko na kati na kinya poni bana biso abote na poto wa kumba victime bana biso ba e poto miki wa kumba victime. Et c'est internet, on dit à ça on peut nous finga. Et c'est réseaux sociaux, et direct on dit à ça direct ma Facebook. Et ça pour nous finga bateau. Et ça pour nous finga bana baninga. Non. Yo ça na moins handicap 300 points na biso. Ça moins handicap. Na sote ya olelo la poko lelo et tout ça oti. Ce qui dérange ka yo mona le ko eti défaut. Tout le monde ko eti sujet ya injure pour na yo. Non. Devant Nzambe, aux grand devant Nzambe. Bisous à Congolais, mon goût to yebela qui 32 ans de pouvoir. Mais Congolais, soit les a humilié yo. Na misa mkia bosani. Muto opesoni. L'homme c'est l'homme. Muto ko komisa mwana kitoko, kaka munoko na sima atonga mwana na. Kanda zo komisa mwana wana, omona mfute mwana zo ebate. Nous avons un handicap na poko lelo. Le Nzambe merci, opesoni mon handicap na zuye na garder. Ko se justifier et tout ça kaote aza mwana aza soki bango azomona aza kizengi mais pas nous aza muntu o nzamba sali et pas nzamba za na valeur ko bwaka ete o kangi photo poster na Facebook ko sonité pour aza mwana o yayo nous ka saka handicap ça ka muntu aza kizengi pour boyena poto boniko boseti ba retardé mental même muntu o yo za soulard. Au moins, je suis maman mukona poto ça soula, vous avez handicap so yebate na poko lelo. Na sunga bino le po ye poto bo linko sa ba formation te. Yo mutu ye poto zo finga bana ba ndinga ba sa ba handicap. Mais na oto na poko lelo na pesi ya na ngambote Willy Kitoko na kati ya Liège. Mon grand frère na pesi ba kokuno za ba bona ni na à partir ya Liège. Ya mama bonne. Yo mutu ofinga banibala na kizegi mais yo moko nanu soulard munene mais c'est handicap obiti ke na poto awa isa na hôpital bata mami bata mitu biso benga na Suisse italienne a Manicom et ça va pour bata maboma te na bato baza ba dépendre na masanga ba soulard ba kenda pe kuna pour votre information sur bate yo mutu mela masanga masanga tcho subi na bilama mabana
bando mena masanga bando mena masanga bando ko bunda na bana tio subi ozaka handicap na poko lelo soko yeba tio handicap. Il faut que des pas psychologues ba aider ba tino hôpital ba centre on ba traiter yo po ba gérer cerveau non que roko me la mort mi balo suki wana ez handicap yeba te ez handicap ça mutu normal te yo mutu o mama bana so me li bagi papa yo ko sa dire to finga bato yo te ez handicap sans bangi o sa tankimia te yo ka handicap ça handicap mutu faza kisengi boye poto ko lingo tanga te boye poto ko lingo s'intégrer te ozaka handicapé na poko lelo po mutu peda mutu ya mutu arosa makambo ni osala te handicap ça ba forme bele mo na mtu te li comportement ne bobi mutu asa problème mutu ne zo sala bien te asa na problème asa mutu moka trouble fait osa problème faut que pas psychiatre traiter au mutu c'est beba mutu mo osa problème te ya donc il ba problème et tu nga ko finge sala ngelo mo te bo signe bo tiba mitu rouge bo signe les vidéos na ko bandela kaka côté ya kaka merci ya nanga Willy Kitoko ya nanga Willy Kitoko na kata envers merci ya asa na envers est-ce que ba bijeuse alaka na envers kuna on appelle ça kokuna bisiko zali merci ya au moins la pena mutu donc mutu ese beba pour moi mutu nsusu mo no vandi wote bena mutu o mutu ne salate o handicapé mental. Oza mutu ne se beba kala mutu esala su te ko ka problématique mobile mo sa boyo kala ndaka ko mobile wana moi mo se ne kala oza kala ma histoire à moi si wana donc oza mutu vivre eti na 10 ans passés oza handicapé so ebate oza handicap mutu ese beba même na mutu msubo mona azabwe asa un problème misu ka ni wa misu bo so misu wa so na visibilité malamu te ese handicap so ba tina poko lelo moi non au comme un handicap au comme un problème il y a komona il y a visibilité babi non au kumba somo baboto le permis babi ça risque pour na batu mususu on est handicapé sikoka bana o basana ba signe handicap ça ba forme belé boye poto liko s'intégrer musu azana dépendaka na kisi so meli kisi to vivre te au handicap on dépend na kisi vivre na kisi toute ta vie et handicap te et c'est handicap te parce que bana oya miki ba botami bana biso ba botami na poto awa na bana ba poto bana miki ko finga biso handicapé ton me la kisa secret ou c'est handicap on dépend na kisa secret c'est handicap quelque part il tinga me la kisa tension et c'est handicap pour ceux qui sa tension en vivre te on est handicap te so faut que ko finga mutu o azana mona o azana problème c'est handicap tout le monde na bosolo ko tout le monde na bosolo kati na biso ana poto amusu komona basaki ne bakisa tona basaki musu mona za tabla kisa attention musu mena kisa secret musu mena kisa le mot aza problème nani ya progestérone ya nini ba problème c'est bébé la santé faut mena kisa no osa conseil na kisa no mela yo moko bilan santé na yo eza problème te botambo na lokuta na mensongerie botika ba biloko na ko finga bana na linga bakizengi au moins on a ko souffrir vie na bino on a ko souffrir botika biloko na eza mabe to continue na troisième point pour to chiter to continue na troisième point pour to chiter bino ba mama oyo mikolo oya 40 ans on a poto bosa ba bêtise ba mama mikolo Maman 40 ans, maman 50 ans, on a été pour ma camo, ben la salle à moté. Maman 40 ans, maman 50 ans, vous voyez poto, vous avez 25 kaka. Le quoi vous dites au botard avant de mangam. Le quoi vous botti na retard, que l'on a zemi, que l'on a zemi mobile, vous avez bananique, mangouele oyo. Vous avez tatouage, mais mon n'a pas de tatouage. Vous avez un nzambe, bilongi. Ils ont fond des airs et c'est comme les là. Boli ko tika ba bêtise te ko la so ba zuba na internet ne ba maman au troisième point o bozwa misa na réseaux sociaux o ezalaka o pona ko yita boete na pomoni ko lamba ezaka individuel ka pondu a pondu o ngaso na mi pondu na nga mona esande mususu ko lamba to se complétaka o ko même internet ba maman o ba star mi ki wana
ba maman on a so conclure ba maman ba star mike wana boya na ba enjie pour tout no ka ba star ta de mike ba star nga banga ba star mike uboya ka ko finga bana ba dinga ba kizengi bo illustre na ba photo na bango na sa ko lobela bino na poko alelo au moins deux jours etikali bo lukulu wanze me kat na solo to ana posa na 2021 ba bozobo etika na 2020 to tika on a 2020 2021 et ça na victoire nzamba sunga biso na pandémie o ba zo ba vaccin o yé et simba batu et pour ma batu te kini ekota na monde entier mais to boyi ba makabo kota na 2021 to finga ba bana ba kizengi ko illustra ba photo bana ba ndumba yo mama bana ko finga bana ba ndumba boka musanga yo to so finga mona muninga ndumba mona ndinga ozala biso finga pena so mutu kuto aboti te bi passa mona te na ko comprendre muso aboti te bi passa mona te mais yo mutu kenda maternité kenda ko kemba mwana wo finga baba ninga ba ndumba mela ka diamba mela ka nini drogue muyibi wo finga baba ninga me bana bo suka ndeni ba mama wana ba star mikie wana na batu balanda bino ba ndemo na bino donc ça so ba mal fait bo ke li felo na yo na ba groupe balanda bino wana bo ke li felo no soto ba mama wana ba buzuba la mio tiko na 2020 s'il te plaît tu on a posté 2020 to to na kacha kinya o mono kota ka o koti video mo ba ni ko finga batu mato ena biso ko sa poubelté wala ko imposer batu boka ba Niger na ote yombo uta ba parents nini buta ba base nini buta ba parents na bino soni ila sa ke sika buta ba éducation te pour mobile pena mobile ko linga mosa ndeni wana te ngani na vandi be mwana nga chadra ke bala mwasi mobwe asa ba bêtise internet na linga ngote na ko boye bala na motema moko na ko sele be mission akolemba ngai na bana lingi ete na famille na ngana boyi comment ça fait tu mama bana tongo sa ba rando wana non sa victime sa bana yo au moins moi nous innocent mourir sur mobile mbalo bi maman on a fini avec internet on a famille te ozo détruire na vie ba no sans koyeba ozo maman on a innocent maman o fingi liko na yo mutu moko ozo fingi sa famille na yo mutu moko et ça normal te botika ba biloko ba maman wana ba star miki wana boyi la biso makambo ya sika 2021 oye ngalamba pondu boye pona madesi ngai na sala ngo boye na boye olakisi pe moninga pa apprendre to ye na vidéo te chambre na yo nga bon sa dra na nga mbetu boye opesi pe balinga mayele basu mayele to yo beta système so témoignage à vie na yo ma papa so mo na poto we ko encourager moninga mususu tant ça on se retrouver na situation wana to ye na mission bobinga mwana nga za iko mela bangi aza iko mela ko yiba nzamba sale ngolu abimi na vie wana we ko encourager baninga mususu eza bénédiction pour na yo mais non boy la biso ba vidéo bu zoba bozo ba vidéo ko fingra bato mwana ezoba mobile ekutwa mobile ne mukusi et c'est comment congolais vraiment n'habiter mutu pas si chéri ça a raison ko fingra c'est mon baba beauté c'est non relatif et c'est mobile à mutu faut aussi sepela na ye yechi mobile na nga yo faut sepela na ye tongai o mabona za kitoko te ola tsani ka ona ola tsako ngamonde na bwe na kanon na laksa ona ola ksa na laksa ona ola ksa mabana 5 tandi naza mabana 5 mona ngosa na 20 tandi naza ujana muki yoko mona 15 mona 16 pour motema na ngai ezo refléter ni longi bino mitema na bino mabe au moins c'est comment ça m'a battu bani et abogité makalunga bali awa a se perception na suba stress boni ko finga mbali ne o mbala mo mona muke atanga nde na vandi boso mbali na 20 yo ni na kati so na bali mo bala 20 yo ni na kati tu fais le ko yo pas 20 balati o maquillage ngo simité bo maquillage ngo limisa na maquillage na tie maquillage ko se bisabino pardon congolais peut peuple mo dans un retard mental ndenga na tie maquillage boye na tie po ngamu na sepe na bima boye ko so na lingi moi ni ba rouge les ka esa la boye parce que comment juger la maquillage à mutu en tout cas congolais peuple mo donc maudit ce soulèvement franchement o non maquillage qui maquillage qui torote o parce que ndenga maquillage qui torote ce ko oni na kati yo bala mukoni mukoni wa pese lokoka nga bala
nga na bala bapesi langa mbongo na bala Claudine m'a fait ma bala déjà ate sila mais a bala déjà bongo bino non répertoire na bino CV na bino tibo kufaka bazozo kaka makolo kilo bitula o boza batandenge nini o makalunga maquillage ngo bongisi ete maquillage yango to bazosala maquillage nga na bala déjà to basanga maquillage maquiller so tchanga miroir azo tout nga na bende na linga maquiller ngai so kama na linga maquiller nga ndengwa na yusuko bibote libanda bo juger maquillage na sens ni ko kwa maquillage na pona bino za ki mabe mba makalunga mona kwa mabe to mariage ne sale maite to na makalunga na boko na za alliance te boni ko finga mba ne asa mona mukeni nini suko boko sena mutu choix bino bo sanga ba bibali boza bibali te po boza bibali la sécurité betula mbana no baza wapi basi moka babomba bino kaka basi moka donc il y a bitula non biso ba mongo tete biso ba mongo moi ça mongo oyepa na ngako mutu na sema koliko no suki soya biso ba mongo tete na biso ba mongo penza to a jeter ba mongo ba soyi to ata buso bate osuka ouais pas na ma géo zera moi c'est rebattre ma dina ko suki biso ba mongo to bitula te e ben non ndeni tant ozoe na so kwa ficher yo moko bando tshaka na Facebook no mona malembe yo moko osuka photo mo tina na ni na profil no WhatsApp sans que ngana tindo moko tche déjà bino ko so ba bitula ba bitula akana bo tulite bo tula na bana bino maquillage no ko bongo c'est mbana sa mokolo maresha ba balani et c'est les qui comme son polémique au peuple ndeni kaka ba star na biso ba longola biso ba stress ba makalunga ba sa muto asimba atrapo mboko ba tongola kaye ba mami kolo bolemi ko finga bala ba kisengi mo finga ba mariage abato bino mo betula na kala tu ba ko kan lo pang eza di balate ko kan lo pang eza fiançailles lo mo mta asali fiançailles et comme le ko eti maquiller les trop vous ko bala ezande debiso bala mo ezande ba let's alliance ezande ni bas mo pam ba star mike ko finga mi bala bato ko finga mo sa DiCaprio so simba te siko soki mutu oza mulei munene faut peka mbala mulei munene Congolais peut ça peut prendre ni franchement donc so mutu oza mulei munene mbebe fa za mulei munene so nsa batindo mbala mukuse mukie comme problème muso mona sa mulei munene sene mo mukie muso mona sa mulei munene asane mona mukie wakina eti asa mukoiti mwana nga ornela asa 14 so moni alekana munene on dit que moi c'est à moi si ce qu'on va dire à sur mobile qui à ça mokula mobile botique la biso ba vidéo bu zoba na 2021 makanu bo sala kana ko finga batu et li bala ngote simbite mama bala o yiti okiko yiba mbala batu to boya moto dénoncer ngo mais so on ça on a couple on a ndinga kimi bala ni bo jishi maquillage ba tuté yu maquillage no tchana c'est pas maquillage non au cas où ça kitoko so che o médic bo me ba kisa ba produit ko ko ti moi métis mo boy PMX ni kitoko basi mo donc so de vito ba longoli poudre o ko ti lima mo boy tout ça en 2021 ba direct donc sans maquillage sans perruque ba monsieur me ko ba monstre me ko ba monstre vous avez bêtise, vous tika ba biloko wana 2021 ana kimia oye na YouTube ye na lomo éducatif yaka ko apprendre ba ninga ngabo na biloko basala ka boye na bi remède soza obela attention sala attention aussi là au moins on ba ivoire basala te on so ba ivoire de basala ba camerounais de basala ka au remède aux fait doré au sali bo médecin si sa maladie boye beaucoup na on ba congolais na bangolais de ce qu'on a ça est-ce que vous bezali donc faut ça la vidéo vous zoba pour mutima me sepela bakamo botika mona 2020 2002 jours tikali tokota na kacha kinya tokota na kacha kinya pour ce pour changer te kana nzambe zalaka pour nga prier na ngezali kaka ndi bo finga batu wana bana binote bino mo bo sa frapper nango. Yo on est monté en dire à une personne handicapée pas tellement bon temps musu mona saki AVC musu mona saki accident musu mona koyaki musu mona maladie et rendre après de sens na ye musu ka ba coronavirus et rendre mutu après même goût biloko et ça bandé musu mona musu ka a problème misu à perdre vie à misu mais c'est qui normal lokola nga lokola yo mais ko seka muninga te po yo vino nene ko suka te
via bana no ndele ko sukate via mo musumo mbala mninga sali AVC mo bene ko sala AVC te akuma kizengi obi na téléphone do ba maman moko so ba maman ya 40 à 50 à poto boso no école maternelle s'il te plaît boso no école maternelle bolingi pité bolingi masamba bolimba muziki boso na tango ya instruire te muto ya poto ti o ye poto o sa formation te intégration zéro botika ba miloko nesa mabe yo za na mwana kizengi komitumisa mate nzambe wa pesa ko mwana wana sazoba te garder asa yo asa mutu te yo po boti mo bala non normal komi sa nzambe ko zui grâce o boti bala non normal mais lo baba lobi na yo ko yebi angote yo na silisi pona lo baboye na 2020 yo te na 2 jours o nyonso tout au sala batu ma be na YouTube a ofinga bana batu wana so ba prière na ngai ofinga bana batu blessa batu kaka ndongo ofinga ba video batu wana fo yaka na YouTube ko izo senga bolimbisi poso senga bolimbisi te nga prière na zo prière pour na bino na psaume 7 na psaume 35 nzambe face à charger na bino psaume 35 is normal te bana na ba se bino nini finga ngai mutu nesa direct no mona o ta mususu ayebiti makambo na internet to ko finga mona mutu isa malamu te isa mabe makasi omona mwasi zo finga bana mibali kutu ba 100 basala ambote omona mundele na kati ya bis mutu personne handicap ye akiti chauffeur akiti bis ba aider ba matisier ba kitisier pe prendre des soucis na ye mais congolais ye poto intégration esate Congolais et poto, vous avez une carte de bêtises. Na bino pe msusu, moi na sana problème à mouké, bakagita moi na premier ya sucre. Obenge, Julien nenga ko na mon opité, bakay moi na problème diabète. Maman go sana discrétion. Muto yebiso moi na pas apandi moi na sango. Ilo ko saki kra ya secret famille. Baloba suma kam. Na santé na omoko, baloba déjà bila santé na yo. Muto ko bete li solo moi na ake samsa moi na. So docteur biso mwana za promis ya mayele sa makasi tu na école fo bisa muninga ye muninga wana yesa ko bakamuna ye muninga obetela ki masola bana na yo nga mwana nga kutu na école besa pasa mayele te na école zo travailler bien te mwana la na ndako te mwana nga ko mela diamba ta mususu ye kutu ko déjà na drogue aso protéger wa ye mwana yo doza zoba susu biso ba mama mi bala poto so ni bala poto o ni bala poto biso mama mwana so mo kabona akesa muselu mwana. Oui, attendez, on va secréter. Ma maman a caméra, on va secret. Au moins, on va aller côté, maman protéger yo. Papa dit que ça n'a pas de côté. Après, quand on a dit que papa est battu pour bimaki. Maman, les gens qui exposé dans la bino. Bote la moi, on a femme tsunami sur la bossanité. On a Élysée, na Géazi. Avec la pomme robota. On a catch a Bible. Na bossuma moi sango. La Bible. Mbada kina mbongo Élysée na Géazi assez bon chambre haute ko balala Élysée si Géazi pour to chiter le bi moi son c'est les ninda biso bua bino mais ça moi na TPC moi ça me pona bota et bi c'est ton to kei après au bota moi ça na boti moi na moka mobile moi c'est les filles va kufi moi so na likolo moi na kufi mobile ni na c'est tala sagesse aux photos za nango akiti moi na kufi le bino moi na nzamba pesi ngai mon onga kufi soka lelaki mais moi na morgue akiti alati mobana tunie abi tout va bien mais moi na sa kufi likolo abi si mobana tout va bien ça ko kosa te et ça ni sagesse abi sika ça na beso pesa ngai punda na muto ke ne kunese et pas mosala nzambe ba keti et pas Élysée na musika geza moni abi si gezi na beso mona ka Élysée asaki tranquille ni agité. Tant comme peut Élysée du coup le bi mona kofi bake Élysée azui bake tina ndako mona mwasi wana ça ovanda o prieto sabla siko bouche avec ko sema pona mona mona ko zo na zolo misu na misu abandi ko prier pour la mona zo na bomoy mobile na ibaki tike mona kofi mais binu ba mama elelo atali kabuka ya mukeka foloba do bosa ba mo si bosa na maturité te atali kambo zanga tino ko gérer yo moko foka mobali no yeba fonde ko no yeba fo mokimo bembe yeba
attends je souffrir donc tout le monde a un problème sur bengi mo ki mo bato za la kimete yango mona monte bi vie na yo asa facilité au déstabiliser sur internet il faut ça monter osa poser osa monter biko gérer makambo et ça très important yango so mona monte bi vie na mo kabone andi ko finga bana na internet pour ça ba mi mo ka ba mo sena monto ami nga sala monto nga la vie na nga ba kota na protocole nga na vie na ngai ba kota na protocole o nga grande dame ça non na caractère vous a forme de caractère nga la vie na ko na ndenga lo yengi ko non nga na vie na nga na kala ba te ka o bi mo ko leki nga pe na zakipi na manque maturité dika muki na bengi pasteur kamuki na bengi pasteur kamuki na bengi mu expliquer mboka mobimba njura bato kana sa ko expliquer baso détruire ngai tone ko comprendre le bio et ça rende bongo ne ko soma yele donc ma likambo na ngai moko te bimana milliers ba congolais ne bimana milliers ba mangala suna sa premier autres tungisanga na noso na ba ivoirien na noso na ba dominicain tino musala na mindele na sonne na se défouler na zukinya banda na vina na kuta tranquille na sala likamukie na kebisa mutu no ibise ya no selo boye boka bwana menzuka yemoko na famille na bango baza makabuko lilekata mususu ya ngai na dini basa ba conflit mosoko yo ki obi o famille ndenge nino me ba batila ka ba famille na bango me biso ki bazoba o swena ndeko no obisi mokili mobimba o swena mobali obisi mokili mobimba mona sedi ko be mokili mobimba me bato zo sebo makabu ya yo yebi ya yete muta bon pas détruire yo ça facile donc so mona so te bino o nga na dekala ngo na dekala ba souffrance nga na kona ko ba tension mais la qui sa tension chaque jour na ba ngo po anini na so ba déception belé ba blessure intérieure ba choc andenge na ndenge so nzambe tinga ko sa bon moite so nzambe te menga sina ko fakala nzambe mutabatela ngai po anini tuba na miso moko basala nzambe na suna maturité te yo ka so se na pasteur ageso na moi sine bisibe ikale pasteur mboka mobimba tango ezongelo retour okomena ba choc ya mwa toujours maturité pasteur za mutu kwa yo likambo na yo lela na yumbu na nzambe na pasteur osani ngamona sa pasteur a vie na ngai ngamona sa prophète a vie na ngai yo so sala mabena na ya YouTube ko finga bana kizengi moso kikota na boss échanger vie na yo nzamba benza batela motema mutu comportement mutu les 10 commandements ozo respecter moté bon pasteur osani yo mono fote etambo na yo ya mwana ko chité to bi makambo ma bede mo internet mitakala ba bêtise ko finga ba mama bato ko finga bato bakufa ko finga bana bato etikala na 2020 yo sala mabe o finga bana bato ba innocent bato le ka na internet senga bolimbisi na pesi au conseil pour na vie na omoko na pesi au conseil pour na bana na omoko na pesi au conseil pour na descendance na yomoko parce que auto sala que il a persité il a na 4e génération kola na ba tuba lobi humilité précède la gloire côté la mon internet ko to bolo ko kiti sayo ba méga star bazawat ba Marie Misambo ba star aminene plutôt ba star ba YouTube to pe sa YouTube merci oui bon mokili yebi ba Marie Misambo vous avez ba RTNC le bazai basi kitoko basa mabele mela bango ba mama biso abeti masiki no so lingi mingi mabele mela bango mama biso ba Pongo Love mabele mela bango ba papa oui ba méga star ba na sama Michael Jackson bazarap tout est vanité osé important ça la vie éternelle ba musu ba kufu le bata mbongo ba kufi to ce que na déjà ko ta 2021 mi peut-être so ko ta moté mais ça na mawanzambe soko salama do finga bana maninga bana nga kizengi na ko conseil un jour ko nzambo toucher motema na yo le cas na direct na yo le bana wana bolimbisa ngai nzamba ko pardonner yo ba mala ba motema o singi bana na bolimbisi ba mama na ko to problème na binote mais bana ba sa ba innocent senga bana wana bolimbisi o mona nzambe akotombola yo ko ba teke non te o mo so mi kiti pa nzambe nzamba otombola yo mais soki o mi mati nzamba koko frappé au bout AVC nous va dire que ça vous le souhaiter moi bena muto komi noko tenga mo komi déformé et ça message na pesi o azama to akoyoka ayoka o azama motema ko ndimela andimela na pesi merci na bazo bakota ki to komi na suka na pesi merci na nga na Claudine Mafema na pesi merci na papa formé na pesi mbot na Chancy Mayas
babi basele nzembo pouvoir babi Jancy Mayas babi mona Paris atongo les grands sapeurs na pesi yo ba merveille na yo bisiko c'est na kacha Paris babi o consommer nzembo pouvoir babi ya Jancy Mayas donc pas fama bi ona na Neymar na pesi mbote l'équipe de France nous tous bozali na pesi mbote na ngana trésor ngando papa yoyo na pesi mbote de bango tout bisika bozali je vous aime tellement beaucoup babi kala tout en 2021 dans na kacha Paris to ça babi ma bono ça na clip ya Charlot to Tintin non ça na clip wana na pesi nous mbote na bino na pesi na clip à définition je vous aime na pesi mbote na camarade na ngai Rose Malou na kata Kishasa ba kuku na yo na pesi mbote na camarade na ngai Nadine Mbidiki na kati ya Kishasa na mbadi papa eme na Belgique na pesi mbote na balandiyo spande ngai grand frère na ngai Wuli Kitoko na kati ya Anvers no ya Anvers kala minti so bengi singa no so bengi sangai na pesi mbote na bato boza telme belé na papi Pedra boze belé vraiment mon atanga na sa kombo ezate je vous aime bino surtout babi ba bona na bino entre autres côté na bino na 2021 so ba bateli biso ya mona to chité wana bosa nte ba lobi leke mama songi babi meilleure page de l'année babi meilleure page donc pas ko boya asa mokina donc so lingi ba lobela yo numéro ça no bengi kaka ba lobela yo kuna za dona donc so beti ka leke mama songi babi partenaire ma Bonnet TV ba ko kuna bisiko zali babi page ça ekangi masolo na kati ya les 5 continents na pesi mbote na nga balobi na mon conseiller d'état balobi Philippe Kusemesa balobi motema ya Mamisa Kusemesa pesi salaka dodo na pesi mbote na ngai na Jerry Cobetos na pesi mbote na ngai na Xembajika na pesi mbote na Manispo linga ma Bonnet TV en tout cas na linga ka bino je vous aime tellement beaucoup je vous love to kute na bino na 2021 mais 2022 ali ana victoire et ça dépend kana mutu na mutu to lingi babuzoba o etikala awa to kute na bino na bosse nte balobi Laura Bolombo na bosse nte balobi Solange Chimbo na Chimboloshi na babi mama Gucci na kati ya Bondi bakukuno bisiko zali na bosse nte Paris na bosse nte Lauriane na bosse nte Jocelyne Aimé babi moi na Paris à Tongo na babi Chimboloshi aboya na Ngwanzo je vous aime tellement beaucoup na pesi bato nyos balinga ngai mboti na bosse nte oza tellement belé donc na bosse nte afa makwala na kati ya Lausanne babi donc prêtre ba prêtre na linga bino nyos linga ngai na bosse nte sacré sacré mingler na kati ya Genève babi kala trop te avec mis album quoi vous ressentir parce faut la na son ozana donc faut moi nous ba commander bossa na kati ba mbri faut na oreille musicale boka musique kate kala trop tes obima to chité one baby check Oka Nadia elongia ba bébé Oka Bonheur olobaki na ngai nalelaka te yokoya bonheur yokoya yeye olobaki na ngai lisusu nakitisa motema ye yokokoma sheri oza wanga wa motema yeyeyeyeye